Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, la chronique d'Inet TV, place à Masolo ya bien. Titre déjà Botangi. Menaza koya na mupepe. Minite nange ozala muke, mena koloba, maloba moko essentiel. En tout cas, na osenga na bino, bozoanga esprit ya bien, bo comprendre le message na ngai, puisque ce qui n'a pas résumé ma kambou, c'est parce que na lingi kozwa ta mulaite. Vidéo o eza po na titre Botangi déjà, mwana na biso. Otolingaka mingi mwasi kitoko parmi basi ya ya bana ba musicien keina ipupa mwana la fille chérie à sa maman Niki Menga Barcelone. Ce n'est pas pour rien fali pupa kabele kombo ya Barcelone mais kabela mwasi ne mususu wana bafana bino moko boyi ba équipe mi bale wana ya nani équipe nini za likolo équipe nini ningi saka monde. Tout ça na Barcelone to yebi bafana ezala ke équipe nationale Afrique du Sud kende ke pa ite ezwa kama kambo a malonga te mais Barcelone tilelo yelo bisaka mokili eza place ba meilleur place ba buteur place ba défenseur place ba médiateur yango wana place ba disque ya ba ballon d'or. Alors tout ça na papa moko boye aza je pense qu'il fana ka États-Unis a sali émission pona bilobela ou aza kotanga na YouTube abandi ko manke mwana ya Niki Menga Barcelone. Alors on a ebite soki botala ki emission wana soki botala ki te makambo belezo circuler na réseaux sociaux pona libala ya Keina onga na bengaka niese na ngai na pesi nanu bambote na bino bana Belgique bana France bana États-Unis bana Canada awa na Vancouver na niveau ya Edmonton, Alberta, Calgary, Montréal, Toronto, Ottawa, bino tout na Québec. Na si ballon d'or moi na Vancouver na bosanité acoustique. Makambo eza ndenge nini? Makambo eza otambola ndenge nini na réseau. Bande ko na ngai. Keina soki azui mobali. Il faut réseaux sociaux nyoso et loba et tokota. Botala nanu papa mukolo oyo. Aza papa, je pense que arata kozala politicien na Congo. Ameka via politique na Congo erata a échoua. Asala ki abwaka ngu na États-Unis je pense. Mais na États-Unis ameseni kolobela makambo politique. Ye makambo jiseke dzaka nango moto moto. Après ce bolandi ba makamune akosaka kosaka nyoso alobaka erataka ezalaka nango na logique te ba jale lokaka ya boy lelo sikamoni ke bazo kipe lisusu te. Le seul moyen, la seule façon ya kokota na ligne ya ba chroniqueur ya musique, il faut ya kokreche bana ya Niki Menga akreche pe mwana akufiolo mide na yebite soki na monde oyo. Po mutu a sepela na fali, po fali a sepela na mutu, il faut ofinga na mubatu po fali a sepela na yo. Je ne pense pas que za loi ya ba waru, wane za loi ya ba waru te. Sika faso oyo, papa oyo alobeli nani Keina epesinga kanda. C'est comme si aza informé, aza sunze informé, atika la jamais ko se formé po na vie ya Keina epupa. Atika la ko se formé te po na vie ya Didi Stone mwana kofiolomide. Papa moko bilobela soki papa oyo oyebite soki na zim émission wana na bosa na ko télécharger ngo soki na zui na ko zwa photo na ko tchane émission yo comme ça botala papa mobimba ya ba mande fo ya pembe azoye bateke Keina ipupa akende ke université c'est une universitaire azo ke université ako sir sa classe ako za la avocat soit juge. Et puis mwana wana aza français, so ki a silisi, a ozala juge française, a ozala avocate ya France. Mwana wana aza na intelligence moko boye, tanzu papa oyo, aza na niveau ya mwana wana te. Na niveau kosala emission, olobi ke oza journaliste, oza ko se forme te na makambo, mais oza ko finga bana batu, ofingi mwana batu, kaka paske, osepeli te na badote bache na ba réseaux sociaux. Papa, soki ozana ozomona keza pasi, bota mwana na yo.
bota mwana na yo et puis décider façon bakobala ye kobote elengi tika papa tika nikimenga ali ambongo na ye nesengo yo muta bokoli mwana atangi si mwana soki ye na mwana bamonike Valeria dote yango yabino nini nakati soki nikimenga mwana soki keina alobi mama papa nalingi na bala yo papa yo nini nakati ozolo bake abo abala te pourquoi ba dote ebele me yo lingi ko bala mwana wana mutu oya kende ko bala mwana wana ye a se plaindre te mutu oya zolinga ko bala mwana wana atikali nano ko se plaindre te me yo za ko se plaindre oyebi pe mutu wana te oza membre famille te yo na niki boyebani te yo na fali boyebani te kote ya mobali kuna boyebani te me yo oza ko se plaindre pona dote ya mutu oyebi te Yo yebi Valeria mwana wana elamba alataka. Tumona kina ba 2021, mwana za kulata ba jaketi ya Wisa Hero. Mwana zo alataka bie, mwana atikala jame kumbima pro salite na public. Akendeke ba Dubai, ma papa na meme ba Dubai, akendeke ba uvakasi pamba. Sika, ya yo nini, yo ofanda na Etazini obima kate, ofanda stasyone na Etazini otambo la kate. Mwana batu a deside kobala, yo ya yo nini nakati. Papa ya mwana ba makambo za kutambula na rezo ezake fali asengi soki ba 50,000 iPhone biloko ya boye soki atangana kritika ka fali est-ce que fali akoloba biloko ya boye na rezo sosio alo bango na famille ete akene kuchango na rezo sosio ezalaki pe na interview wapi fali atikali ko sala interview te po alobela makambo ango boltali yango wapi aposte yango pe na Facebook na yete na ba plat na ba makambo ne aposte yango te me bino boza kolobela biloko wana Bozu yango wapi. Ba papa oyo fo bozala na respect. Keina azokene na classe, azokende classe ya koza ya ki avocat. Azola azokende pena na université, azo sala droit. Aukazola mwa mwasi ki mwasi munene na Europe wana kozala mwasi ya munene ya gayar. Mantalema ya gayar na France wana. Oli papa loko ya boy, apesa e courage, o motiver mwana ke ne liboso. Po ba distraction eza ebele na ba vie ba etidia distraction za la kebele mwana ya star nikimenga yebani na ba réseaux sociaux fort kobi kombe de bato balingaka nikimenga ka po abimana fali obi kombe de bato bambriaka ye kaka boy il faut que pesa na mwasi wana respect ke azana capacité pe ya koboya bato puisque mutu abimana fali yebisanga mutu azobi mana fali Sika batikani mutu na uta mutu nyosa kolinga abima pene po alo banga pena bimaki na mwasi afali me mwasi wana za ko resiste na batu bas ba député ya Europe wana babilingani kimenga nikia boy député ya Europe député na niveau ya France wana azolinga nikia zoboya sika papa lokola yo oya koloba bilobela député déjà député ya Congo te ya miibi Député au batangila penda ba bazaka na ba seseri bazaka sesere na makamba za koluba meniki ya boye sikatala mwana na ye oza ko fingo za koluba bilobela pona mwana lokola keina o nanu a pare ko zala mwana aniki mwana ya fali tala kitoko na ye tala azana na kinzota ki africaine otali boy kotoyo makambo karoseri ete efanda Otali boso makambo efanda naza noko ya mwana wana nazolo ba me il faut pas pour ayeba tala bembebo on dirait mama na ye beauté azwa beauté ya famille ya mama na ye tala kitoka mwana mwasi sika yobi sika za na université lisusu et puis aza mwana ya artiste oyo azo yokana makasi na Afrique falia yokana kama makasi sika mwana wana Aza pe na gare de korote Aida za kutambola Nani akolinga mwana wana te Papa oza na posa olingi mwana wana Meki aji ndele kiyo Me mwana wana pe oza kolinga ye Pua za kitoko Oya koloba ke inai pupa za kitoko te akosi Soko kangi misu Aza kitoko Kote koloba Aza kitoko Minu propre koloba Misu kitoko koloba Zolo kitoko Matokolo kitoko, eloko nyosu, biembuzu kitoko. Alongoli ba plante zakane kitoko. Nzoto kitoko, tali liboso kitoko, sima kitoko, taye propre.
et puis moi na ya star lokola fali poupa batu balinga yete oyebi combien de batu bazolinga mwana wana mais azako asilisi école secondaire na ba pression ya ba age adolescente wana asilisi école secondaire azokende université azotanga pe azokende ezate ki akine université azokima classe azokende pardon aokende université afandi pe na ba azosola pe na ba teacher na bango ba professeur yosika otangisa mwana nini na université ya wapi papa oyo ozotangisa bana uzotangisa bana uli vie na yoza kutanga ba kokosa kosaka batu na banini na ba information na lukutawana papa mobimo fandeli ba YouTube osala kondiro sala kate ofandeli YouTube pona kokosa ba Rwanda baza awa chisekeda lobaki boy ba Amerika ba eko kanga kabila nde makambu nayo makambu papa mobimba ozan États-Unis me ba okanga kabila lobby député sala ki boy ba kozonga boy papa lelo komi na makambo ya keina mwana ya 20 ans ozoko sina buzoba otangi ba emission avant ko loba biloko ya boifala kota est-ce que fallait lobaki yango ya solo puisque fallait aza figure publique nyoso ko loba ekoleka yena na lobite na ma Instagram ne akomi makambo te biloko ba sami yo za sira ta soki alobaki yango tangu siza pe blague puisque yo est-ce que mtoko pesa ba iPhone soki 50 ba tradition ne sala ka biloko ya bongo. Il faut que bakiza batamsu ba a ba ko amuser galerie soki baloba amuser la galerie soki ndenge dini mais yo zi makambwana obandi ko finga mwana olio finga fali ozo finga mwana fali muto akomaki makambwana soki za fali ye muto alobaki sana ngashi ke fali finga fali tika mwana na kimia mwana za muto ya communauté na biso te aza congolaise mais abota mi na poto attention azaba congolaise na binote ya société azaba congolaise ya kaka pona ba para mais abotami na poto akoli na poto azotanga na poto aliaka na kiforme ya poto ba camarade ya poto ba kai na ye ya poto ba livre na ye ya poto classe na ye ba bana nyoso ya poto makambo tu ya poto azako réfléchir na kipoto ya makambo ya kipoto azako lia na nenga kipoto raisonnement na iza ya bana poto sika yo okoli na Congo ozome ma raisonnement aux États-Unis pour banda ko chrétien bana mike poto ango baby eh ba papa to lo bakato mona ke photo to pesa bango totala ka bango batala ba ning ba exemple na biso bango ne baza ko putana na désordre mwana oyu ke na epupa tala ka batu bazana université na bazotala mwana wana mwana fali nini o ayembaka bien ka yembaka ba bêtise mais mwana fali azupe disque d'or na ye biso pe ba tigre toko zwa la victoire est certaine toko zwa pe biso ba tigre ino sbi toko zwa un jour puisque na album moko toza deja toza bien album moko ba singe na biso ta kitoko album moko toza bien c'est que tozo ya falia beti so apri baso ba plus de 10 albums pour zwa disque d'or biso toza na moko do toza dans les bons kinaza na droit ya respect bo pesa ya respect ne boza ko pesa batu misusu tozu pe exemple ya Didi Stone la fille a papa la fille chérie a Koffi Olomide mwana alakisa diplôme na ye azwa diplôme eleka na ba réseaux sociaux nyonso ba celebra pe yango mais papa oyo amona yango te papa oyo c'est comme si aza un aveugle etikala pe komona yango te. Mais azana audace ya ko finga Didi Stone. Abi Didi Stone azana soki ndenge nini atanga te. Babisa bino batanga babala ka mutu a fonction ya ba classe. Batanga babala ka mutu selo bolingo. Mobali ndaza ko sepela bi mwasi oyo selo kutina na biso yango me na kiko valoriser na boye. Yo siko ozoya ozo finga mwana ko fiolo mi Didi Stone. Atanga ozo batanga te me atanga. Soki Koffi, soki Didi Stone ye amoni mabete. Pourquoi ça ko déranger yo? Combien de bateaux yo yebi awa bala pe ba mbongo ebele pona tradition otikala ko lobela yango te. Bato ebele ba bala bakima pe bandako bakima bakima ba foyer bakima na bandako ya libala. Balanda mibali na bango. Basi bato pe ba yebani botikala ko loba yango te mais parce que za fali okoyebana oyeko finga parce que za fali il faut finga mwana na ye. Parce que
papa oye oye na poule ya mabe oye na poule ya mabe puisque nga naza gardien ya temple naza ne, ne noko ya bapeti wana tu noko na bango bango baza ba nyes na ngai soki oye ko finga ba nyes na nga atake noko naza na droit ya ko répondre ya ko protéger dynastie na ngai na ko ya ko protéger pona ngai avec Niki Menga c'est il wa na lobaki na ko défendre ye na sina bandaki na ko tika lelo te puisque bana pe baza bozoko sa bana na kati ya busoto na bino yango naza wa pona ko zongisa papa oyo na nzela bino bandeko boyebi papa oyo boyebi seke keina ipupa atanga azana université aozala loi a droit a loi kozala soki avocat soit juge na niveau ya poto se pe nzambe asungiye a postulé na ba poste minene na komi pe tamso avocat ya ba Union européenne muto heba kate didi stone atanga biloka marketing ya siri sa zala akende ke ba pamba pamba ba événement atambola ka ba tapis rouge pamba pamba atanga asiri sa classe soki kofi ya monique ya dépassa tamso 50,000 pour asiri sa classe soki papa lobi ngana kozo na nga c'est ka 5,000 pour a récupérer ya bino nini ezala 10,000 ezala 5,000 ezala 100,000 soki mobali andimi kopesa yango ya biso nini na kati ya biso nini na kati ba kamere bazo bala na ba 100,000 basi ba bota deja mais aza ko bala bango na plus de ba $100,000 ya bango nde bozo mona problème basi nanu ba bota te bazape basi ya éducation basi ya ba star yango bozo yango makelele na soukele abo partager vidéo bo commenter bo liker ba a ko s'abonner bo s'abonner a oza place ba réalité na zolo ba bien mnaza mtu na bino Gilmas ne komo na ngai chaîne oyo eza chronique du net tv alors bo partager bo s'abonner à la